Pendant 1988, mois de décembre, au Salamaka accident y a pas n'ajouté qui makala. Et c'est là qui occasion que ba papa bango misato ba vanda ki nankamba. Et c'est là qui pe période na bango ya ko pesa biso au revoir ya ko préparer makamoni sa mokile oyo. Ndenge ba kotika mokile oyo. Nde papa diangenda ye tata molimo mo santo mokondoli ya mabomba mi. A monaki ete bilembo eza ebele oyo toyebi te ezalaki pe nécessaire ayebisa biso. Tozalaki na probleme ke moto asalama na paradis. Na paradis esika basala moto liyambo oyo babengi Adam et Eve. Or biso nyonso tozalaki kosimagine epai wapi paradis yango eza wapi. Mais petit à petit, bakomi koyebisa biso ke nkamba Yerusalem e yango esika basala moto liboso moto ayambo. Alors, bato bazalaki ko se poser pe la question na kati ya nkamba place nini? Mais sepelisiki tata mokonzi Abule ke na date ya le 3 février 1989 tango wana pe soirée si ebandi ya 5 mois. Ezalaki periode balakisa biso mabomba minyonso oyeza na mboka nkamba be baplace nyonso sacré. Nde vers 17h30 azalaki elongo na bapapa représentant. Papa Iyolo Songe na papa bazalaki na papa Engo Pembe. Voilà, na papa Engo Pembe. Bango nde bazalaki na chance bazalaki pembe na papa. Papa posa la question à Papa Iyolo parce que na tango wana Papa Iyolo était un cadre, le seul universitaire azaki na collège. A posé la question, oyo nini? Papa, oyo nini? Alaksi place mabele wana. Atali tala na malamu, Papa Iyolo atali. Alubi, papa c'est la géographie. Et réponse les agina, c'est la géographie. Pour amonaki loko la carte de la géographie kaka. Papa c'est la géographie, mais oui c'est la géographie, mais tala malamu et le carte nini ezo mona na wana tango atali bo ali papa c'est l'Afrique alobi c'est votre cadeau na bino nde yangoyo donc alagisi biso carte d'Afrique alors si ko papa avait expliqué lokola na alagisi biso carte d'Afrique omonika Afrique eza na lupango te yango wana n'importe qui akotaka na Afrique asala nyonso ya lingi parce que lupango eza nango ndako yango eza na lupango te yango na bamindele bakabolaka na bango basala o balingi sikoyo tokotonga lupango ndi apesi ordre batonga lupango batia carte d'Afrique na lupango mais alobi bo bandela na sud bo bandela na nord te poso na nord deja bo poso pembe za kuna bo bandela na sud ndi yango na carte d'Afrique kotonga babandelaki yango na sud na yango de bamati na nord. Mundo, todo es una cosa de
Moyo mosa asociación y servicio na kati ya community.
Gracias.
susia na nzambe dobika kaka de atinda ki mwana na yekolo Yesu aya kona ko biksa bizo kolo Yesu ye mo ba robi mususa tikali ye mo li mo sang memo ki ba ko ye ba yete tata mo li mo santa ye ye pe aye ko rekipere biso ba papa ba lexi son de la so oyo ezala ki na 5 mois ba papa ba yeb sakisho bo ke ba pa to zon ke ne passe vos ala mo ki le ko ningana ki me ko ba ba bino te me bino ma ka se na ma bonde li mo to ningana te ka se lo ora to na tin zotu mingi bakia na mupepe mingi kutelimia kaka isika wana te ya mwana leleo suki tuza kono bila likambwa kati ta Afrika tata ndenge ba papa pastor balobi kato ya monene meloko nzambe apesi soki ntango na ngo ekoki esengaka entretien susi ezalaki mingi na papa fumalongo nanga kobongisela biso esika oyo nzambe alakisi karte na ye d'afrika fumwa mama mpe azalaki na susi mingi nani akotongelanga place oyo komini de nzanza alataki likambo yango yango tofelicite bango chaque le 3 février bayaka bayeyibi ntina nango ndenge papa batanto alobi ezali kaka bongo carte d'afrique foto bomisango bien biso nyonso datali bifale mpa tozangaka parce que misala elingaka entretien bango babongisaka soki ebebi peinture longwe baye kozongisa place soki ebebi bango moko baye kobongisa ata bakei oyo nyonso bakomonaka ya malamu te ale baye kobongisa yango ezosenga po ete biso nyonso toyeba kosala likambo wana tsintsani pamba te yango nde tosombelaka biloko ya misala likambo wana totikala ngo na motu libela ezala mundele ezala motu mwindu soki ati makolo ye na nkambo tolingi tomona carte d'afrique oyebimaki na nkambo ezali wapi baprotokolo bamemi bakekolakisa toyebani mokili mobimba bayaka bolamu wana ndenge balobi kado na biso eza na ntina banda ebandela mokili likambo wana ezalaki koyokana te kasi na 5 mois bapapa bafongoleli biso e maloba bango balobaki motu nyonso ayebi yango na ntina carte d'afrique wana ebimaki moye to neglige ezali te yango toza kotonga mise toza koprepare bisika nyonso bilembo ezali ya makasi mpo tata molimo santo ye nde aye kosilisa makambo nyonso ekeke ya mine eza ya suka ya mitano ezali te yango toza kotonga lingomba ya tata molimo santo tozali kotonga yeruseleli ya sika kambo wana ezali chance na biso loposo mwindu mpe mokili mobimba eponi motu te ndele to motu mwindu oyo amipesi na ye azwi mapamo na ye mpo na bongo kuna komine ya nzanza baye bapesi biso programe ntango tokobima libanda tsinzani ya majuti soki esili bango moko baza na programe na tsinzani na bango sengeli motu azala abongisa bango me kasi motu amonanaka te bango na bango kaka bayaka olo ezali awa tokotikala po tobongisa bato oyo
pombo ubaya na mwezo ngate kasuki mutazati ya kubunisha bango ah bango kubo kwa bimisa fo animatera za makasuki te echekele na mwana posh pora bono ya wanza mea pesbisu tuza nakaya na boli kwa mipe kumisala suki nza mea sepeli iso tuzima pamboli nosidi sila kubwa tata mwana pita tata mwili monsanto. Amen. Thank you.
Ero na biso na matadi tozalaka na biso bana ndenge toyoki na eglise papa fumalongo abandeko ya kosalisa bansisani na matadi me komine nzanza eza komine mere yango no biwa ke komine mulakisi lingomba nyonso ya vide matadi ibanda na komine nzanza alors tango papa bandeko ya kuna papa fumalongo bale ngenda kuntima soko tosale nsisani biso kaka tozalaki kolonga biso kaka biso kaka biso kaka alo papa diangie na kutima moni oh. Bino boza makasi likambo te na kotala makasi na bino mokolo na komema bino esika moko tokende kosala nsisani soki boke kolonga esika wana na komema bino na kopesa bino kado ezalaki na 1972. Oui, ngai na salaki ya kobala, mais âge ya jeune mère ya 3 enfants kak. Moi ko tsa makambo peza penza lungomba na mutu ezalaki na ngote mematoi iyo kak. Tangwe ko kaki na 1975 to ye awa abengisi. Tibo komine nzanza tangwe koki ere wana komine nzanza ere wana babana ko baba komine kombo mususu. Bobongama tozokende kosala nsisani na nkamba ndenge papa apesaka biso programe toyaki awa ngape na yaki elongo na yaki awa toyaki na de camion awa bakamion na bana koloba ke bamajiris mibale toye awa tosali nsisani tolongi sika biso tokanisaki esili nango tango totiale kolonga papa alobi te tozokende lisusu na nazareti kuna na ntimati akendeki koinaugure eglise moko ezalaki kuna soko bambuta balobi biso nyonso de camion toko kokende kuna te bamosusu batikala mpo na tour nga lokola nazalaki na mwana totikalaki na tour awa bango bakei camion moko ekei bakei tule de camion biso totikale tango totikale tokoti na tour mosala ya liboso tosalaki tokende kolongola matiti na pompe essence wana biso tokanisaki bilanga kake kozala wana tolongoli tolongoli tozongi na biso totuni baoyo bakendeki kuna ndenge nini yo balekaki na butu bakendeki kolonga kuna vraiment biso totikalaki na tour awa tosepelaki mpo tondimaki te papa abombamaki na biso yango wana tomeki mwa losansu marge nyonso te papa ke soki boke kolonga na kopesa bino kado ale tango tokendeki kolonga tomonaki na biso kado te bambuta base ale mikolo leki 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 talaka papa aza na makambo papa aza na ye nzambe lokola likambo ngo eponami kaka na biso ti kaka toyaki kozwa mbuta moko awa na kati ya nkambo marge ere wana toyaki na biso bapaya totunaki mpe kombo na yo nani te likambo nini to mbuta wana tokabelaki ye bilamba tomonaki ye ntango tobandaki koyaka na niveau ya africain bilamba eza te kasi tata wana azokende kolukila biso bakoni
azokende ko lukula biso mai yangano to yela kina bilamba aleko pesa biso likamba komini de nzanza denge bozalo boluka moye bozwa ata parcel na bino bozana ndako na bino residence buya ko komela katala pasi yankamba papa lobi place wana ifo etongama a pesa gango papa liboso to na nkamba na biso komini de nzanza to sala place wana biso toke likambo ngo ekoti biso tango tokende ki tobonga mitoye tomona ki na biso nkamba te bo ko yato yaki to yaki na posa ya kotonga ngo te ndenge helicopter ya mbutaja bemba ye mutakwesa kaka mwa tolo wana batiaki wana pona kobomba ngo ezo akamaite ale tango ele mbutabemba yaki awa kokende na ye mupepe wana ale alongoli tolo nyonso wana biso lobya lokole za ndenge wana toluka moye toluka batolo toluka sima tokanda kotunga ata mwa fondation wana komisa tokama tatole tochia toyaki na si saki ya sima tango toyaki tokoki kosala mosala te toke na papa me elobamaki dezaki na nkamba na biso nzanza tosala mosala wana papa de la ville kuti alobaki o mosala oyo ya banganga nzambe toke na papa toka papa ndenge elobamaki ke tosala mosala oyo biso nzanza toye boye boyeli ndenge nini mama atei ye reverend pasteur ya commune na niveau ya afki alobi o papa toye toye na saki si saki ya sima boye mobimba ye mama pe andimbukaka papa toye mobimba parce siri na biso ezalaki si saki ya sima wana ekokoka nango tosale mwa fondation wana batie tolo ngai na bandi kobanga lobi tika nani kondima ke toye libela atuni biso papa simo kimwaki angani 3 fois boye mobimba mama paster ate alobi papa toye mobimba boye mobimba toye mobimba boye 3 fois ngai kuna nazobanga kaka na kuzongisa repondre bo alobi likambo te bokende na bino tokoluka ingénieur tokoluka ingénieur aya kosala biso plan awa ndenge nini ekozala papa tokoti na makambo toke na lobe mama o makambo papa komi kolobaka alzwa ingénieur eza makambo tio likambo te totalaka omo ndenge tokotaki na likambo wana o Afrika.